Alali motard, baninga balala na kati, ye azokofinga capitaine po azobengana bango balibanda na nzela. Tala baninga, totie bango kuna, bazobima mpe susu, tokanga mpe na bango parce bordi eza soir nsima bordi, me bazobimaka liboso na makadam. Se tosala mosala, tokolemba te, aza likweme te. Kobeta te, kobeta ye te, kobeta te, vanda na se. Alobi biso bamiyibi, tozomona bamiyibi te ka moto. Biso toza bamiyibi, tozomona baninga na biso bamiyibi te na biso. Sema tosali na Victoire, tolongoli bato bazoteka na kati ya rond point Victoire, tolongoli bamituka etelemaka na kati ya rond point Victoire. Et depuis tosali mosala wana, vous allez voir que koyiba ediminue, kokata chaînette, kobotola telefone, makambo nyonso ya mabe ezalaki na Victoire ediminue. Pendant, de notre grande surprise, tomoni lelo bana wana baréapparaître. Or bana wana nzoka bazalaka bana na bandako. Soki bamoni choc eza awa, bakimi, bazongi na bandako na bango. Croyake awa biso tolali, bazongi lisusu. Lelo j'étais surpris pendant ke nazobengana baparking, nazosala mosala ndenge oyebi chaque matin. Namona boye bakati chaînette, bakati chaînette, babotoli kabel, babandi mbangu. C'est pourquoi j'étais décidé ya kolanda bango ntina suka. Nde omoni nake kokɔta ntina base na bango, esika bafandaka na basi na bango. Mibali babimaka koyiba mpo bamemela basi na bango wana mbongo, bamiyibi ya Victoire. Et l'opération qui suit, c'est traquer tous les voleurs ya Victoire. Je vais les traquer jusqu'à la fin. Moyibi na Victoire akozala lisusu te. Nakotraquer bango ntina suka, nakolala te. Chacun akozonga na ndako na ye, oyo azongi te. Et surtout, parmi bango, bakulu na machete bazali, il faut bakende auditorat. Okoyoka bango ndenge bakoyebisa yo, bayebisa chaînette bauti kokata. Moto auti kokata chaînette ye wapi? Yo te, yo telema, ye Malembe. Ye oyo nde auti kokata chaînette na ntongo mpe na kabelo ye. Mbote, moyibi. Mbote, papa. Okati chaînette yango mpona nini? Mpona koluka nini? Mpe elo nini? Loba bien. Moto akati masala biso, me toyebi ye. Masa yo ozalaki, ngai nalandi yo. Alela bango, me moto akati. Ngai moko nde nalandi yo ti. Bon, telefone eza. Mais sikoyo telema, telema. Komona ye likolo ya ndeke. Mbote ndeko, mbote ndeko mobali. Yo kombono nani? Pesa kombo oyo wana. Yo kombono nani? Loba mwa makasi, yo kombono nani? Kombo na yo ya terrain wa boye? Ah. Ofandaka wapi? Yoka. Ofandaka Yoka nano kombo. Kombo nini? Nani? Oyo moto ya telefone mosusu, oyo, oyo, oyo. Telema, telema likolo. Kombo na wana? Héritier. Telefone eza? Yo oza na dossier ya telefone bayaki opesa nani? Eza na maboko ya nani? Telema likolo. Yango batika ngo na plage. Perike eza epape sika. Kabelo, yo kabelo. Telema, telema. Zwa kombo wana, azotanga. Telema likolo. Perike eza wapi? Lakisa nde, tala elongi no. Perike eza sika, yango azala wapi? Likelema mokonzi. Asalaka nini? Atasoma biloko moyibi, ateka biloko ya Cohen. Alpha chaika katoki yango. Wana locha, locha wana bazo bakangi locha eza na Kasavubu, ekole moko eza na Kasavubu. Locha, balocha wana. Nayeba bachômeur. Balongwa awa. Oh, mama boloko. Atiki baparent na ye, ayeka libanda mpo ayiba. Ekeza mwana malamu, mwana atiki parent na ye, alingi libota na ye, akola na balabala, ayibaka kaka bato. Eka mwana malamu, alingi mboka na ye, alingi mboka na ye te. Bana bofu otya bango esika moko, obie kotumba bango, bakomi malamu. Leka na bango boye na kati kati kati. Panza bango. Mettez-vous. Nani, chef la gare. Ah, ok. Suivant. Tozokita descente mpona korécupere biloko bayibaki. Oyo nyonso tu bokangaki so ye plus de 9 batikali na cachot, mais moko tomoni oyotambola na ye, pourquoi? Bon, moko oyo tozotambola na ye parce que adénonce bareceleur, esika bakendeke kotika biloko oyo bato oyo bakendeke kotekela bango biloko. Yango tozokita descente na Gambela pour que torécupere motu wana, torécupere biloko ya bato eza na maboko na baza basi mibale oyo batangi bango. Nazwa déjà contact na juge pour enfant ya Kalamu, parce que omoni bango nyonso bazopesa baadresse, basusu bazokosa, bazopesa baadresse kaka ya bana mike. Akosa akosa te, lokola baza na document moko te, parce que eloko etestaka date ya age ya motu ezali attestation de naissance na ye. Lokola eza te, biso mpe toza na yango te, bango mpe baza na yango te. Bon, lokola bango moko badéclare ke baza bamineur, tokopesa bango epai ya juge naturel na bango, mais tokosenga na bakonzi batia bango na disposition, parce que ce sont des criminels, na disposition ya justice, barépondre na baacte na bango. Merci. Merci. Simba parasole, tika kwa. Eh, okende moko te. Ndako eza wapi? Eh, tokende, tokei. Ah, mama tika, tokende ozwa telefone apesa moto. Basala eloko te, oza na mokonzi. Oyebisangaka place ezali awa wapi? Awa wapi? Wapi? Capitaine, toye lisusu awa, tokomi tokomi na place Victoire, tomoni kaka okoti, ozwi mama moko, obimi na telefone na maboko. Euti wapi mpe telefone esala ye? Parce que outi kofilme opération, nauti kokanga bana oyo bazoyiba batelefone na baperruque na bachaînette. Batangi bisika atekaki biloko ya bato, entre autres batangi mama na biso oyo nde toye directement kozwi telefone yango. Eza telefone ya bato bayibaki, ozongisela mokolo na ezalaki lobi na butu. Na tere tozokima mbanga. Yofanda wapi? Yoloni, yo fanda wapi? Yolo Nord Avenue, Yolo Nord Avenue. Tala awa, chaînette euti kokata na ntongo awa, eza oyo nazolanda yo nde nga nalandi yo ntina suka. Ezali nani? Bakoti libaya. Perruque eza wapi? Oyo perruque bapesaki plainte awa, kombono nani? Oyo atere te, oyo atere Enok. Perruque eza wapi? Epa sika sika nde nani oyo babengaka ye mbandaka sika? Komona ye sika. Yo, komona nani? Héritier. Tala ngai bien, Héritier. Héritier, telefone eza banani? Telefone wana eza nani? Tukini nde moto azwaki telefone. Eza telefone wana balobaki entre yo na ye, nani azwaki telefone wana? Eza eza epa nani? Selco saison aza sikoyo. Bino bolingi kotika Victoire te mpo nani? Bomoni Victoire efungwani, bokoki kotika Victoire te. Nakoaider bino très bien, nakoaider bino très bien, nakoaider bino très bien. Population nde babeti yo. Biso police tombe na hôpital mpo oloba bien ndenge ozoloba, ozolanda. Omoni na Mwamba, prière wana ezosila kaka te. Tobi ke na Mwamba prière eza ke kuluna, malfaiteur, motu nyonso ya esprit ya mabe, Nzambe akopesa aveuglement, akopesa distraction mpo akangama. Place wana bato bakufi ebele, bato bakufi ebele place wana. Voilà, kaka place moko wana, yo mpe na butu osali événement oyo ya lelo. Ozwi brique, ndenge ozoconfirme ke ozwi brique. Nani azwaki brique? Pasta camarade na yo. Ok, nayebisaki bato place wana ke 2 jours eza ebele, tokanga bato bazosala bacrime oyo. Place oyo omoni lelo, 2 jours ekoki te. Na biso lieutenant ke lieutenant, tokanga bato, 2 jours eza ebele, okangami te. Ok chef, boza combien? 4. Nani na nani? Mosala bino bosalaka nini souvent? Bango basalaka nini? Bosala bamachine ya moto, bakati basala bamoto, sa bango basala. Ok, merci beaucoup. Yo, spécialité no eza nini? Spécialité na mosala oyo yo osalaka nini? Nga mpena lunga mpena vérité bokabana te apa. Tala awa. Vérité bokabana te. Mosala. Mosala na yo.